latelo amukuse nde gusta la rose alata kapinza olata ngo pena batali soza nduta te o esala pena banzela lokwa nzela aéroport c'est pas normal ozi linyuka oniki yango oniki libanga jaune ezala nango oza na kinit libanga jaune eza nango kepa ba mama na wenzi wana so omoni na linuka ezosimba te so ata bouchon po bafinga mobali no makodi ate ozwa ata bouchon pene ozokokola yango lelo eza ya koyinda ka nde nayebisa bino 100% polémique bazwi wapi donc flashingeta babi ezwi lelo botunanga ekozwa nani lelo pene ezwa saratola po yango erataka te flashingeta nabi émission moko donc eya na vivacité lokwa ya gusta la rose libanga na Instagram eza te mes salutations à Betty Masengo Quid Mada esika aza vraiment ba coup de chapeau na lela bino ya dega mon boss papa Dave Lubama na bébé na bango Joyce Davline esika baza vraiment na lela bango ya trop Zara mon ami espèce d'itisa moi ça te akita Billy Bilonda Bill mamu esika boza vraiment na lela bino lelo eza ya koinda babi 100% polémique taka baloba 100% polémique flash ingeta lelo pena flash neza na flash pena kei pena pa saratola na minitso siko to beta pena masara saratola nabi na ndenga mabete est-ce que bomona wapi oza mwasa libala mo boye olinga okota mambo ya YouTube ko finga batu omisala lokwa mwasa libala te eza sens te siko tomba o ana ba ozongisa oloba nini koma nini ke o baza mabe non saratola conseil ngana peso ezalaka te yo komo oleka na bamonda ba YouTube o bando finga batu donc wa mwasa libala bongo mobali yango azaka na autorité likona ote otala ata munene oyo za nango te okisala polémique na bana mobo ya mikie ils en sens te okisala polémique na bana mobo ya mikie pourquoi mi pesa na nzoto wana na valeur munene na kandingo za bouf tout le bongo okomosa no ba polémique na bana mikie ko finga baninga ba sitoche to ebite yo genre nini ozala c'est yo sitoche te yo bongo tike loko wana ozosala ezalaka te mi pesa valeur po na minute wa sans valeur na minute pe nous a sans valeur lelo yo okoma kokumisa fali yo bosani mambu yo sala fali saratola yo bande finga fali makasi ozo finga fali lokwa leta zati ozo finga mambo fali ti ekenda ke memio na prison ndoza no tamwana sur la prison otamwana sur bilamba prison bon eza eloko rosamba ba polémique et memo na buzoba po mona ke yeba qui suis-je que fais-je o comprendre ozo sala nini oza nani vraiment ta yo moko lelo vandi na kasho po ani mambo polémique o mitala kutu te ke o oza na munda kwa libala so pendeni lelo yo ozaka na polémique na Karine Mokonzi ti bayaka kofinga yo oza na studio oza studio mo ya manzanza yango wana ndo selaka be émission YouTube lelo ke o bato essence babosani ba chango essence moto lekene yo tumbama ti kabilo ko neza bien te o sa ba polémique mo boye on dirait yo okoka on opé la présidente te ou bien moi c'est mon konzi mo boye mo ko sa ba bilo mo boye o mi mona neti yo non mobali no kotisi ti na babuzoba o koti mobali no na buzoba ya makasi ti ba polémique no YouTube bande ko finga bato bakoma ozongi so pa mobali na yo comment na niveau ba finga mobile na yo ma palata na mutu Diego Milito soki Diego Milito wana mobile na yo ti okoti mobile na buzoba comment finga mobile donc on dit mobile na honora yo te mobile ngo honoré yo nde na yo ka soit disant mais comment finga lo mobile lokwa l'état te point yo mo mi koti na buzoba ya YouTube
okoti na buzoba ya jeté. Hein? Faut en avoir conscience na morale. Tango ça est loco. Ota la personnalité na yo, c'est ça. Yo okota na babuzobo finga baninga ba sitoche oza moi si sope ya libala nde ba oloba. Mais c'est respecté. Oh c'est respecté te. Lelo so ba finga mobile no makodia na mutu. Sombele libanga jaune. O sombele libanga jaune na mafuta mbila o sombeli e po ezala te. Ata yo moko vraiment. Est-ce que oyo zo sala eza normal? Eza normal te. Sarato la tika kuba trafic d'influence. Oloba ke o oza na mutuka. Nga gusta la rosa ona na catch na bomba ate. Nde na ye mission bu na tiki car na nga libanda. Mais non c'est lango vantar te. Non c'est lango vantar te lelo ti lobité. Moi loko mo botambo nango ya $2000. Oh yo comment panza sango. Hein? Et un pe navigateur te. Et un pe nini Pathfinder te. Et ça pe Range Rover te. Sko yebisanga vantar mutu kango lokwa likamususu. Mutu kango pe o mobile no akende la prison azakuna na kasho. No ba bimise kutu te. Mutu kango o ya pesaka wana ezangi nango pe ya moyibi. Ba pesi o mutuka okomo sala vantar ezanga mutuna makolo. Mutuka ba problème. Mutuka ba peso ya moyibi. Tolo ba mambo eza vérité. Na yebisa bino 100% polémique. Flashing etalelo pene zui sarato la gi. Ezui pena donc flèche. O pe baba ko kimate zalaka wana. Ozaka ka lelo pena flashing etangi. Aya to kumisaka te o mituka. Yo na mutuka. Eloko $2000 wana yaya. Oh, totika ba je mususu ko. Totika ba je mususu. Yanga kutu ezata mwa $5000. Boya yo ya 2000. Mutuka mo boya cop, bo sisi pe maramu nango te ti bakangeli mobile no na kasho. Lelo so na sombi lopangu est-ce que na obima libanda na bandoloba te na somba lopangu non babi muta mbongo loba trop te boye la biso te ba trafic d'influence mo bo na YouTube bo bandoloba loba n'importe quoi. C'est pas normal, c'est respecté, so c'est respecté bon respecté yo. Si secret que masoki peke yo avant bala sope Diego Milito na wana ozala mobile mo bo ya boulanger ba finga onda kuna mapa na mapa ole aka mapa shawarma ezate saucisse yate hamburger pesate oh tous à la batu c'est pas normal muta se comporta bongo te micha na valeur faut en ba réserve ya on ce qu'on a lobby c'est ko finga batu wana ka pona mbongo ya YouTube yo kasi ba biso nyoso to sala ra musala poto za mbongo ya YouTube to sala pe misana biso libanda ndeti nga na esthéticienne munene so ke na limete salon Gusta la Rosa na sala ka suka ya dégâts jamais na mi pesa ka YouTube to boyite fula ka biso lelo masengu a fula la Rosa lelo na koma so monique mambo polémique e simba yo te saratola na ndenga mabete. Comment ça notre émission musique o yamba ba musicien ndesi ba masengu quid mada moi ça pembe azanga lisumu beti masengu ayamba batu elle s'exprime en français très bien. Siko yo oya na ba monde ba polémique mo oko ka mambo te na ebisa ki bino dans mambo polémique yo ndeti botike la ba biso ba Gusta la Rosa libanga na Instagram na boma mutu ba wala ta kaboy botike la biso boki na ngondeni botike la biso ba polémique po boko ka mambo te boko msoma muneta solo ko mo finga baninga neta solo te artiste za la bongo te journaliste za la bongo te o mo salon de se ndenga ba solo boy so muninga leki yo ali o mo finga o dimne muninga yana sens ata mukiete mobile no na kasho ke kendo sala pe ndinge ya kabela ki mutuka yo boke kuno sali be fort yo mutolo bake o amwa sa relation so amwa sa relation sala pe relation bimisa Diego Milito na prison o bimisa te par rapport à quoi bimisa
babilo musu bosalara oyeba eloko osala te oyeba eloko osala te tika bapolémique na bana ya mikie hein tika bapolémique kofinga batu kosala yo nde oza boye kolata pena ta braka c'est bien single yo ana nduta te latelo ya mokuse nde gustala rose alataka mpenza olati yango mpena batalisi oza na nduta te oyo esala mpena banzela lokwa nzela ya aéroport c'est pas normal kofinga baninga minoko solo nde eza na basitoche boyeboye na sens nini eya na sens ata moke te neti nga mpena nde boye ko mutu aloba nabwakama ata kosi gustala rose nabwakama makasi mwasi apembe lisu likoo nango mbongo boya bongo te babiso ya misu bolobake so ndeni ngai nasala sans tabou na ngai nasala nakenda mpe na bandenge moko mpe ya mabe te ebelebele ke oyo nakenda bavi moko boye ya mabe makasi non nazalaki sage estce bomona ngai natiki mutakala nyonso nde bato misu bakoma otika pena mikolo oyo naotika yango te naoyeba ndenge otambwisa vi na nga mso oloba ndumba papa basala sans tabou ya boulot so otali vi ebele ya bamarie ebele bachange na conseil na ngai c'est ça c'est que mwasi alibala te nga mpe na maturité so babi batotala mpenza yaya sara tolo wana maturité te so ozala nango même maloba oyo oloba na YouTube oyeba nini ndenge nini ya oloba lelo bakoti mobile no na buzoba pona yo moko luka yango est-ce que nga pe na gustala rose na bala boye bando finga mobile na nga makodia yaya tambo bala na ki wana po nyo ni kaka ya ta mutu wana na savonte ozili nyuka oniki yango oniki libanga jaune ezala nango oza na kinit libanga jaune eza nango kepa bamama na wenzi wana so omoni na linuka ezosimba te so ata bouchon mpo bafinga mobali no makodia te ozwa ata bouchon mpena ozokokola yango ozwa ata mai ya paipai wana ata azoganga oyebi se mobali nanga supporte ya mambo eyaka nga so bafi mobali nanga makodia na oyoka souci nakovandisa famille natuni famille mpo ani mobali nanga makodia esila te buzoba Sarah tola kola oza déjà tu es assez grande kola ce n'est pas normal tu ne te comportes pas bien kola poso tobi to andoloba ba français na loba ka français makasi muto le kanga na français na ministre azate na monde polémique muto le kanga te oyelanga français na bomo na français takanga na bandalo ba français na série ya ba belge na sali bu mama na biso na loba français eza kitoko te tango bakomo kotsa da mobile na makambo parce que yo moko za muta ba problème et monani ke tango yo obala ena nte ozayi muta ba problème makasi donc oye na ngotina libala wana ka muta ba problème ata yo moko vraiment yo zala nini so babengi neti mobile na yo basala émission na ye bazu ebele bazuwa ozana zuwa ngando mama esopa yoti mobile no kuto azalaki ata pa hérité wata ayoka na ta mwa mukie oke olongoli pa wata tango olongoli pa hérité asala musique ne moko koma leader osalelaka ta mobile yango promotion te tika babengaki na bemission bafula ye yo okanga ye carrière na nde nini eza na sens te tika mobile no se retrouver zu yango kasi salele promotion pe bien ndeti bafere basala banzembo ezoyokana banzembo mpe yokana te donc oboma mobile no carrière kaka boyo bomi e carrière donc yo moko elobelo eloko te oboma e carrière kaka boye tozala batu yaya tozala batu
eza en sens te mobali no lelo soki azalaki pa wata mayokana deja bazwa no eleki nde olambelaki bafufu wana bokokota mpe studio na chambre ete bokoti studio mpe bosali mpe nini donc babiloko moko osalaka ezalaka na sens te yo kasi lelo ntango babenga mobali no asala émission na motu yo kasi nini baolinga mobali nao baokene wapi ezaka juste émission basali na émission tikela biso babatel wana biso bato ya tona biso bacélibataire okoma ofinga bamalika okoma ofinga bango ekirindika kofinga bango ozofinga lokwa leta aza te nokutana na bato te oyo bafinga yo tala tikela biso tozala na babatel oyo biso mo donc bacélibataire ndeti nga donc 1000 esprit gusa la rosa esprit ebele no moninga boye na kola na monde art na banda monde art na ngai mwa mukie na kola na monde art na yebi esprit nde nini ya omemilango bobukana te siko ntango yo ofinga bamalika ozwa nini ofinga ekirindika mabe baza basitoche baza bien te baza nini sikoyo oza nani mama bazwa elekaka te donc yo mpo na yo olingaka kobebisa relation donc mutu nyonso yo bando ofinga no kaka te monde ya youtube mpe ezala bongo te fo ozala mpe mona gogant monde ya youtube ezaka te mutu nyonso fo finga oyo finga na ndoki pamba neti nga baloba ya gusta la rosa na kisi ya boye nandimi kisi na ngai soko oye pene okutana pe na libende okutana nango bosa kuta aventure te ala rosa na ndenga oloba na te okutana libende kobukala te mibali bana ngo ebele donc yo omona baninga bakoma so babengi mobali no bo émission baotiela mobali no miso okoma ofinga n'importe quoi na YouTube okoma oloba ba n'importe quoi oyo koka koloba ngo kutu te na makambo soko oloba ngo te mo bimisa ngo na monde ya YouTube c'est que monde ya YouTube ngo ekomi mystique mama conseil na pesa yo faut en avoir maîtrise mususu faut en avoir maîtrise de soi sans en avoir maîtrise te o nyoso ezotinda yo oloba kaka lelo moni yango moko to ba prison lelo est-ce que yo ndima pe na fali pupa di cap la merveille akoka ko to prison do mama beba ndolanda yo mobile na yo tala no ba ko mo finga makodia iza sens ozana bana ndo zawa no kata sonité bana tango ba otala ba finga mama ba na YouTube po yo mondo bandi mambo finga wana bana ebele ozana bana mususu kuto omema na maboko siko pourquoi okola ta responsabilité na yo te ya ki mama okola tango te par rapport à quoi la tango olati yango nanu donc zo personnage na yo nanu osa mambo moko donc eza hors sujet onga na obenga ngo hors sujet makambo oyeba mambo osala te so yebe mambo osala yango na yebisi yo na minute otika monde polémique esimbi na yo te un point train monde polémique tika biso ba célibataire to puta nango pona minute onga na ngai shengai na vandaka seul donc ofinga ngande nyonso loba soki mobala ya balanga nga gusta la rosa non changer comportement nanga o comprendre muta changer bongo et na monde art na artiste na journaliste na osala mambu oyo na ko sala mais na minute ngai na lobango so na koti na mambu na osala parce que ndoza na suna mibali ba un bon tonton bazala na bango mais tika yo do koti na ndako yango tika donc yo na tuno question moko est-ce que mobali yango tango monaka yo ofinga baninga osala boye alobelo te na ebite emso chile zakala na ti po zana sens te ya na sens te mobali onde oza pe na autorité te
hein nazongeli nanu Diego Milito oza na autorité te poso ozaki na autorité na minute wana penza kolinga koloba to mon autorité na ote lelo ti ba komo finga mobile no mapalata eza en sens te donc eza niveau mo bo nga na benga ngo ya humiliation yo ye bango te yo mona ka monda art lelo mwana akokota pe boye atali I tandi ba finga papa nanga ça n'a pas de sens flashing eta betima sengu kwidi mada esiko za vraiment ba coup de chapeau tala na bisibino flèche ezui pena donko pasarato la ezui pene ezui hein munene tala oza suna taite mon finga baninga oyo boye tai boye te mikolo te kilelo te ndo mona nga boye tayo kilelo na nuna no kitemoko nazwana nga neti batai mo boye babeti masengo so alati talon omona ke mwasi pena nda telemi otali mwasi okumisi nzambe hein eh oui otali batai neti ba bilonda otala tai okumisi nzambe obite o mwasi c'est pas normal mamuto osala toyeba te nini tosala kando no tai mabe mo bongo wana bana kutu do bote belé nduta pe de bi mais c'est respecter nzoto na yo c'est respecter o c'est respecter te o c'est respecter te ka ko finga baninga yo ndo yebi ko finga do yo madame bifinga eza sens te boya pena bongo boya bongo poso boyi bongo te to bando ya sikonde mabe monde nini esimbi na yote ke na oyamba ba musicien longwa pa na monde polémique longwa pena tikela biso ba célibataire monde polémique poso tikela biso ba célibataire te talio etalio lelo beba ne kirindika lelo beba ni na malika obeba na pena Karine Mokonzi déjà obeba na déjà na batu ndoza wana obeba na batu ebele Siko yebisa ngai ozala na yo mutu mobwa sans foutiste oyeba mambo osala te donc oza na sans foutiste yebisa biso poto yeba donc yo finga oyeba te batu nini ozo finga yo asi mobali no wana so pekisi basala ni mission anani ba weranson kutu ba artiste makasi so bengi bon ba oya pe mission ba faire ego la Jésus de Nias moto yambo ba oya mission yo pekisa mobali no atanke ki yo ndo lesa yo kasi mobali ngwa to kangi ba chaîne abimate yo kasi place akendaka abeta ata mwa wanite walo kute saratola sia flashing ezui c'est gusta la rosa libanga na Instagram na yebisa bino mission yo tala bozapakate bozapete émission eza dire bozapete na yebisi bino bozapete po gusta la rosa zawana mwasa pembe likona ngota es makasi likona ngo nazwaka mama zwaka nazwaka muto banksa muninga te biso nyonso twana monde YouTube makasi polémique ngo komo koma mabe polémique komo koma mabe ya makasi Poni bato bazala so azwi na 15h akomi biloba domi mona kayo jamais msuna ndako no peka na sika leçon o chanja o so bébé sokoli mo se le so ba minene ngo ya nini tozwa nini po nzambe so ka kati pe maba o pe masoutin kisito chango se ko ke kufela ona lilita non toyaka na YouTube pour na ko éduquer masse to ba éducateur en masse so mabe ezali to lobelaka to ba éducatrice en masse so mabe ezali toyaka awa toyaka ko lobela na plateau
topesi so eza conseil topesi Gusta la Rose anga la sala succès ya dégâts monde à YouTube poto ba ebinga monde entier ba ebinga succès na sala na pesa conseil le quoi likam mususu mais yo sikoyo na YouTube so ye oyeba na ndenge ko se présenter te oyamba mo bandio finga or journaliste azala bongo te soko chrétien na yo donc emona na ke oyaki na kanda mo bweso para yo donc on a problème à mutu koyaka bongo te donc tango oya yeba ndeni ni oloba oyo lobi te non banda pena ndenge bandaka ya ba journaliste faut za mayele tango bande mission bat ba sentir ndete mission Gusta la Rose oyo oh émission oh maman émission oh canon émission oh telle émission kumisi nzambe 100% polémique Paolo Kitunti de Bundes tatanga dantaba maître Barik mot de passe mon ami Olish Makwa Kanyamana Mourana autrement dit Liborantame na lela bino ya dégâts donc bo s'abonner vraiment na Libanga TV Gusta la Rose Libanga na Instagram azawana bo s'abonner Betima Sengo kwe de mada ma maman chérie donc na lela bino ya dégâts goodbye merci.